Kasi kondimana nga eleki mbongo nazela mbaya valeur mona mwana kumina nga yamba samoyo ekomona eloko zakono sembula mula ekonoka agave ya komono nga mosali na yo nakokufela na ila maltete shama papa babangela baloba salime yo humiliation te alliance eza makasi alliance eza makasi Kola, ngala wakila ya kalo merci. Sisa ngaela mbaya kembo. Sanga komba ya mwana mokozi. Kalibondeli nanga ya kumama Zambe malamu ese kumama Abandina nkembo papa ya kumama Manje mazako kubabila mutula moyo kumama Mazako ganga kembo zana ya kumama Shira nanga ya kumama Botolanga ina mitumba mabota ya kumama Zamba Zabolini, Amalamu, Azo mérité gloire et louange, Azo mérité les acclamations, Azo mérité toujours l'adoration. Merci beaucoup, merci. Yesu motema mabota, Yesu motema mabulami, Yesu motema ya basantu, Yesu motema ya Kristo. Alléluia, kimelo malamu. Alléluia. Zamba koluka luka eni pa nyonso. Zamba kobenda bendela mbane tango nyonso. Zamba kogumba mela. Lokola bange baza kobwaka toujours. Itole na se mpona koadore. Azo mérité toujours. Akumama, Akumama, Shiloé, Akumama, Rabuni, Akumama, Yahweh, Akumama, Shalom Be, Akumama, l'Alpha et l'Oméga, Akumama. Alléluia, Jésus, Azo mérité. Alléluia. Alors, dans un combat, dimanche, nakangana no ordinateur et andeko a permettre biso chambre nae to meka ko adorer Nzambe to meka ko kumisa Nzambe. Alors merci beaucoup, merci la présence yaba Nzambe. Maman Myriam, bon dimanche, princesse à Jésus-Christ. Alléluia.
nazo pambola ba mingi le pa ya papa mais nazo ka moke po dezaka English English kaka kaka so koti l'adoration na pusa lita na pusa na ole biloko ndambo yebisa papa na ole biloko ndambo ko apesa bisa ko su mobimba pusa langa susu moi. Donc Naza Toza béni, merci beaucoup, merci Nathalie Mouika, merci beaucoup, merci ma chérie Nzambe Apambola Bino. Alors naye toujours pour toi adorer Nzambe Oyo, naye toujours pour toi commission Nzambe Oyo, naye toujours pour toi mbela Yesu Oyo. Razo mérité toujours gloire et louange. Là c'est pour la mingi toi adorer Nzambe. Là c'est pour la mingi toi commission pour aza monene. Nasepelaka mingi toyembela ye, nasepelaka mingi surtout nga moko na sanzole ya tout moment parce que Bible le bien qui na moko asuka to sanzolaka ye. Na pesi Nzambe merci parce que moment o nyo surtout bomona kinga te peut-être na kati ya Seven Mobimba atezala ki pasi mais to mona ki te David alela ki pona tina mwana na ye tango akufaki asukola ki akende ko adorer Nzambe bato bakamwe alors to sengel to longa toujours elamba ya mawa parce que Yesu na msaza mawa te na beke bomona qui était na kati ya Facebook et ezaki liwa oui ezaki vraiment pure tantine nanga et on a sepela kapé to sekakane mingi na solo le dimanche et puis lundi atikaki biso et lelo akoti na mabele yango na yaka kozong Nzambe merci pour na oyo sa kosa la biso azoba toujours gloire ezonge pa na ye et le côté et bomba meli ye ni soti ya yebi alors yango te ko le message ko komisa Nzambe o pour na ko adorer misala minene na bomo na biso. Alléluia. Masia zali lisekwa asekwisi nyonso na ngai soki ngai nakoyemba lokumu ezongai Masia zali lisekwa osekwisi nyonso na ngai soki ngai nazoyemba lokumu ezonga se na Yesu Masia zali lisekwa osekwisi nyonso na ngai soki ngai nazoganga nalobi lokumu ezongela yo nalakufa etiki bomo ya mwana na pate na Nzambe soki ngai nazoyemba lokumu ezonga Yesu kufa etiki bomoi ya mwana na pate na Nzambe soki ngai nazoyemba lokumu ezongela Yesu Masia zali lisekwa asekwisi bomoi nanga soki ngai nazogumbamela ye oye aza mosantu Masia zali lisekwa asekwisi nyonso nanga soki ngai nazoganga oye abongise na nkembo namoni Yesu azali lisekwa asekwisi nyonso nanga soki nga nazobelela ye poye azali mosantu aza mosantu Yesu aza mosantu Yesu aza mosantu Masia azali lisekwa asekwisi nyonso na ngai soki nazopema nga nagangi lokumu ezongela Yesu Moteme tidigao nayemba Nzambe na bomoi Moteme tidigao nayemba Nzambe na bomoi Moteme tidigae naganga Yesu na bomoi
Motemetininga na yemba nzambe aliseka motemetininga na kumisa Yesu ya bomoi motemetininga baninga na ganga Yesu ya bomoi na luka Yesu na bomoi na bomoi na bomoi na bomoi na bomoi le fungwari wala kisinga kembo na yawe abomoy motemetindinga ho na yemba zambe na bomoy na monilo le fungwari manje bakokita na kembo bakukumisa Yesu oya bomoy etikanga ina yemba nzambe ya bomo molinga minanga nalingi oyebete Yesu aza nzambe ya bomo mokanda profesie ezotalisa biso ete bokonzi nyonso epesamelaki ye nzambe oyo alongaki kufa alongisa yo avandi na nkembo. Haleluya. Namoni le 24 veillard baza kokumbama bazobwaka bitolo na se kokumisa nzambe abomoi po ete esengo etondaki na lola po ye nde apesameli bokonzi nyonso ye nde aza na liloba ya suka mpo na ntina bomoi na yo parceke biblia elobi eke ye nde akoki na kofungola mpe akoki na kokanga tika totyelike epa na nkolo motema etindinga naganga nzambe ya bomoyo motema etindinga baninga tokumisa Yesu ya bomoye motema etindinga nzambe alesaki Yohana mokanda atalisi cette église alobi kende koyebisa dans cette église kasi ntango abandaki koloba tala Yohana amonaki nzambe biblia elobi ete akweyaki na se mwanji alobi na ye telema kogumbamela ngai te nazali kaka moninga lokola yo nazali compagnon ya œuvre ya Dieu lokola yo. Alléluia. Mpona nini ange abengaki ye azali compagnon d'œuvre ya nkolo lokola ye parce que akutaki na kati na Yohana azalaki toujours moto alingaki nzambe akangamaki na Yesu azalaki koluka Yesu mpe Yesu akendaki komimonisa Paul epai na ye yango ange ayaki korevele ye oyo ebombamaki mpo ete ye mpe amema akende koyebisa na mokili yango mpe nga mpe na ye naye kotalisa ete Jésus-Christ aza bolingo alingi yo akoti na kati na cette église yeba soki eza église nini ozali na ntango oyo bisika nini oyo otelemeli na kondima na ona église na obai yo nde eza église ya nkolo ti bible elobi ete ayaki na cette église mpe apesaki bakoki oyo na cette étoile otala soki ozali moko na ba cette étoile mpona kopesa message ya nkolo motema etindinga nayemela nzambe na bomoyo motema etindinga naganga Yesu na bomoyo motema etindinga nakumisa Yesu ya bomoyo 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 zambalola zambalola ya bomoyo. Ntango Yohana azwaki mokanda aliaki babi mokanda ekotaki na kati na libumu na ye ekomi na mitsopo ekomaki bololo akokaki lisusu te abandaki kopiblie sango malamu ya nkolo ya cette église.
Tango Yesu ayebisaki ye kabata mokanda olia. Aliaki yango kasi akokaki lisusu te. Tango Saint-Esprit etondaka kati na moto. Eza na moto te afanda. Atikakanga monoko na ye. Akokumisa Nzambe. Akotatola Nzambe. Akoyembela Nzambe. Akogumbamela Yesu. Akosalela Nzambe. Samba tinda ye. Akoluka Yesu. Haleluya. Akopola kobongola ta lolemo na ye. Mokanda nini oza nango na kati na lolemo na yo. Mokanda nini yo lia. Nalingi na rappele mokanda nini yo lia ndeko na nga. Est-ce que oza olia mokanda oyo eza lokola miel oyo oyokaki miel kitoko na monoko na Joanne mpe ekomi boloye na libumula okokaki kisuko kaka te to oliaki mokanda oyo ezalaki na mai ya vinaigre oyo batielaki Yesu na monoko. Motema etindinga motema etindinga nakumisa Yesu nalingi natatola Yesu abomoyo nalingi natatola nkona ekota na mabele kitoko yende Yesu basiya nalingi natatola mwana na pate oya yaki na mokili lolenge ya bato te nalingi nayembela Nzambe na bomoi nanga nyonso nakumisa Nzambe ya bomoi natatola Nzambe ya bomoi na yenga na yo tobelela Yesu waza na bomoi na ye kotalisa onga no tobelela Yesu oyo afandi na nkembo aza koprepare toujours mesa mpona baoya ye na yenga na yo tobelela Yesu oyo azobunda bitumba moko oyo ozomona te mpe alongisi yo sans le savoir na yenga no tokumisa Nzambe oyo azobatela ntina ntango oyo azopesa yo souffle de vie oyo ozwi yango na makasi na yo te na ye konga na yo tokumisa Yesu oyo akotisa kombo na ye lokola nkona na kati na bomoi na yo oyo alobi ete baoya ngai bakoyeba mongongo na ngai oyo ngai bakosanzola ngai oyo ngai bakoluka ngai na ye po te nga na yo tokumisa Nzambe na lola tobelela Nzambe na lola. Haleluya. Belela belela Nzambe na bikamwe belela belela Nzambe na bikamwe belela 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 Nzambe na bikamwe Moïse belelaki Yesu Yesu akitisaki maye Moïse belelaki Yawe Yawe nanga yo ndela alfa elobeka kombo na yo Masiya ozalaka ute bandeli kombo na yo je suis yango na ye kobelela je suis le chemin la vie la vérité belela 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 na ye kobelela Nzambe ya bomoi papa oya pesanga bomo ya seko mokili kokaki kopesa te na ye kokumisa Nzambe na miracle akotisa kona na ye na mabele kitoko ebelela belela Nzambe na lola belela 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 belela
na lobi koye na lingi koye misandeko moko ete Yesu aza bolingo. Tala bolingo ne monene alobi eke azaki kobwaka mbuma nzela. Haleluya. Mbuma mosu ekwei ya bipai ekauka na bazube, mosu ekwei na mabele mabanga, mosu ekwei na nzela molai, mosu ekwei na mabele kitoko. Haleluya. Oyo ezalaki ekweki na mabele kitoko ebotaki, ese multipliaki ebele, eboti bafruit. Haleluya. Yango nalobaki ete Yesu aza nkona malamu akota na bomoi na yo. Parce que ye akamati makila na ye tangaki na ngoma na Golgotha. Nabengaka ete makila na ye eza toujours pour la kopesa nga vie, eza ko chauffer nzoto na nga toujours, eza toujours na température ya kitoko. Alors ya lobi ake na kei na continue ya bino molimo mo santo pe molimo la moto. Haleluya. Yango nalobaki ete makila na Yesu oyo ekota na kati na mabele yango eza nga na yo. Eza na fime po ete bilange kola to bilange bimisaki banzete kitoko esengeli basopela ngo fime. Alors molimo mo santo molimo na moto eza lokola fime ezali kopesa ete po ete kona na Yesu ekotaki kati na yo e produit ba fruit kati na bomoi na yo. Haleluya, haleluya. Yango na ye po ete tobelela Yesu. Mai na eza kokita toujours esimbi ekotaki na kati na nkona. Tozo vivre toujours na mai na nzoto oyo Yesu ebimaki na mopanzi. Alobi azali mai na bomoi. Oyo akomela mai na ye akoka suposa mai te. Oyo azali toujours na alliance na kolo azali kobatela nkona na elo ya Yesu akotisaki kati na bomoi na yo. Lilobo evandaki kati na yo. Yebeke okozali susu moto ya kolela te. Parce que ça assurance à libéla, c'est Jésus-Christ. Parce que mai na eza toujours ko jair kati na nzoto na ona babele. Po ete bimisa nzete, yenda azali nzete na bomoi. Oya bibiso toza bitape, etapo ekobota pomate kokatama. Tikato za la bitape ya nzete kitoko ya Yesu Kristo. O baza kotosa iloba na Nzambe, kotambola nde lilobelobi, pe tokokana kozwa grâce. Ya kozwa identité ya Christ yango nde bafui kitoko efandi kati na mo Kristo ndenga lobi na kati na Galate 5 les fruits de l'esprit. Alléluia. Belela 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 Nzambe la bomo komisa Sanzala mwana na pate yemela kolona miracle belela Nzambe na bomo Nzambe na bomo merci Nzambe ya bomo Yesu Nzambe ya bomo kolo yawe na bomo Yesu Nzambe na bomo Yesu Nzambe na bomo alati sokela mbanda nkembo avandi na nkembo na ye akwe isima yele ya monguna asukoli biso na makila na talo apesi biso identite na ye abengi biso mana na ye asepeli tolia mesa moko na ye. Haleluya. Nzambe ya bomoi nabelela Nzambe Nzambe na bomoi Nzambe na bomoi Nzambe na bomoi Nzambe ya bomoi. Haleluya. Mokanda na Nzambe talisi ngai ke Yesu mwana pate mwana Nzambe koyane na mokili baye koyebisa Maria ete retrouver grâce devant Dieu et que na kati na yo fils de David akobotama oyo akoya kozala na
relation likolo ya nyonso ya bokonzi nyonso. Marie ayebaki tata alaki kutu te ke nazalaki déjà fiancé, akipaki sose kasi lobaki toko kaka ekitaki kati na ye, il accepté, andimaki risque nyonso po ayebaki ete alingi kokoma mwasi oyo atrouvé grâce liboso na nkolo, acceptaki eke kolo asala na ye makambo oyo alingi kosala na bomoi na ye. Atalaki te ke mokili esi eyebaki nga ke nazalaki déjà fiancé. Alléluia. Mais biso ntango mosusu mpo na biso kondima eloba na nzambe totalaki eke natiki nano bana na ndako, natiki nano mobali na nga, natiki nano na mwasi na nga, natiki nano bandeko na nga, nake nano kosala makambo na nga, nake nano na mosala na nga. Halleluya. Plus ezali ete toyebeke nyonso toza nango, soki kolo alingi tozozango gratuit par l'amour de Dieu. Yo kaka mongongo na nzambe kolo tunaka Yesu alingeli yo nini mpo na ntina ya bomoi ne na saa moi mpo ete kolo aza na bezo ozali tatoli ya bomoi na ye, alingi atya yo elembo na saa moi parceke miso apesaki yo ezalaki mpo ete otambola toujours na identité na ye. Yango tika lelo tobeyela Yesu, totuna Yesu epai nange ezali nini, eloko nini, identité nini olingi kotya kati na nga mpo nakoma mwasi oyo bakotanga nga, to nakoma mobali oyo bakotanga nga mokili, to mwana oyo bakotanga nga mokili mobimba. Halleluya. Nzambe wana nazoyebisa yo oyo abotola oyo ata na maboko ya balien de famille, kolobaka te ke yo ozali mowumbu ya balien de famille. Soki oyamba Yesu na bomoi na yo, soki ondima ye lokola mokonzi mobikisi, soki okufa mpe osekwa na Yesu, lukaka kobongisa relation na nkolo. Yesu asi alongola oyo na maboko ya monguna. Mokanda na prophétie ezotalisa biso ete monguna ayaki mpo na ntina na kodétruire oyo azalaki na maseke wana, ayaki mpo na ntina ya kodétruire, aye mpo na kobundisa baoyo ya Yesu. Kasi bao basomeli makila na Yesu, Yesu alobi okotushe bango te. Halleluya. Nzambe na bomoi ye, Nzambe na bomoi, Yesu na bomoi, assurance ya mabota. Nzambe na bomoi, Nzambe na bomoi, Nzambe na bomoi, Nzambe na bomoi, ye Nzambe na mawai, Dieu miséricorde, Dieu de bonté, apesamela bokonzi nyonso moninga, tala bolingo na ye monene, abongoli mai vino bato balangwe, alukaki te bavaze ezalaki kati na feti, aluki bavaze ezalaki nango libanda ye, alobi bokotiselanga bavaze wana, vaze ezanga ntina pesi yango mpe valeureux, oyo nyonso akotosa mongongo na Yesu akozwa valeur mokili ekoki kopesa te. Liboso na Yawe, liboso na Yawe, liboso na Yawe, molobeli na yo se Yesu. Nzambe na bikamwa, Nzambe na bikamwa, Nzambe ya elonga, Nzambe ya miracle, Nzambe na bikamwa, Nzambe na bikamwa, Nzambe ya miracle. Oh Yesu, akuta mosamali ya fandi na ye, aliye kotoka mai ya ekozele kaka na tongo, alobi eloko eza nango na ntina te. Tika lelo napesa ntina, napesa yo nalakisa nzela esika kozwa ntina ya vi na yo. Moto baye komikisa ye mpe lolendo, nga nayebi yo te, biso na bino toyokanaka te. Okoka korate liloba ya bomoi, okoka korate likolo ya koidentifie moto na lolenge ya makanisi na yo, okoka korate lipamboli na yo. Soka lipamboli Yesu atindaka ngo na moto ya nsepe likotinda ata epai ya mwana, okoka korate lipamboli soki ozokonsidere moto aza leloko te. Yeba kokonsidere oyo ozomona aza na pema na bomoi, parce que oyebi te soki lipamboli no ekobima na nzela na ye, parce que Yesu aza bolingo.
soki alingaki te mwasi wana abika okai koloba ete yo lokola oza moto ya bilemi ya baséparation lelo yo ozozela kaka kufa na yo kasi mawa na yesu eza bolingo ye aza nzambe abomaka te aza nzambe abebisaka te aza nzambe atalaka lolenge ya bato te ayaka toujours na compassion nyonso na amour nyonso na fidélité ya parole na ye alobi ete natikaki lola na ye mpo na kolibere peuple na nga oyo akondima nga lokola mokonzi mobikisi ya kobika eliloba nde ekokisamaki na kati ya mosamaria atikaki ete abandi koensegne ye mosamalia ntango akomprendre alobi te maloba oyo nayokaka yango te nayoka maloba oyo eza maloba mosusu ezokɔta nga na kati ya litoi tika liloba na nzambe ekɔta na kati ya litoi na ozwi nango na dimension mosusu parce que soki ozwi nango na dimension yo ya surnaturel ekochange lolenge no nyonso ata façon ya koloba façon ya koagir façon ya kotambola façon ya kozala na kati na bato façon ya kokata makambo façon na yo ya kojuge façon na yo ya kotala sango malamu façon na yo ya kondimela yesu façon na yo ya kosala oyo eza volonté ya nzambe façon na yo halleluya nzambe na bikamwa yesu asalaka bikamwa ye mosamali amelaki mai na bomoi ebongolaki makambo na ye nyonso esukolaki bilamba ya sali te akomaki bilamba ya sola malasi ye akokaki kokanga motema te akendeki kopesa sango na yesu mitondo aye mokili ye elobi ebisa biso makambo toyoki yo tolingi tomona se mosantu oyo ntango bato bayaki basepelaki na mai na bomoi yesu yango agangaki les vrais adorateurs m'adoreront en esprit et en vérité wapi se na ngomba yango luka yesu na motema na yo luka yesu esika bato bakoki kombona te luka yesu kotisa yesu na motema na yo esika moto koki kokota te luka yesu kotisa yesu na molimo na yo esika bato bakoki komona te luka yesu kotisa yesu na ndako na yo ozali temple ya Saint-Esprit ozali temple ya molimo mosantu belela nzambe oyo nzambe ya bikamwa belela nzambe oyo atonda bomo haleluya olimbisa nga na bongisa sente na nga parce que